Mais lelo oyo yango mpe bazobundela komba Wenge. Bawenge tozoyoka ekomi soki mine mitano, eza Wenge oyo wapi? Mais ere moko mpe, pour être clair, to naloba mpe, Wenge ezalaki orchestre moko tozwaki yango, tosalaka yango na cadre ya distraction. Je dis bien distraction. Bato mosusu, ntango tobandaka mouvement oyo, babanda kondima te ba bamusicien. Nga naza étudiant, nga naza boye, mais bato mosusu balatakaki musicien. Tondimaka na bainjure na nyonso na kivoyu, tondimaka yango. Bato neti babiso, nga Alain Makaba, kata baclasse mpona mouvement, tose donnaka corps et âme mpona orchestre ezala. Soki otali la découverte de Wenge, Wenge a été découvert par une de mes chansons que j'ai écrit, qui ne bougeait, que j'ai écrit. Vous comprendre? Les wana nayembelaka les wana eza na ba année 4 ba 86, tobimi révélation de l'année. Public kutu elobi: comment orchestre ebima révélation de l'année, baza na disque sur le marché te? Alors toyokota studio, tosali Mulolo. Na album ya Mulolo, j'avais trois chansons. Naza na Mulolo, La fille du roi, Kolo DJ. J'ai fait découvrir Wenge na miso ya bato. Et puis grâce à moi, j'ai nakutanaka na mutu producteur moko oyo amemaka biso pour la première fois na poto. C'est un vieux que je respecte beaucoup, Baudouin Bikoko. Amemi biso, apesi biso 9 billets avec barelation na nga. Nga moko nakutani na vieux na nga moko mpe lisusu boye ya Nozi Mwamba, oyo na remerciaki toujours. Vieux abakiseli biso 4 billets, eyosala 13 billets. Toye poto pour la première fois, ngai. Et puis naye koconfirme na Kini ebouge. Alors oyo toyeya nsima ezala ba ioa, bakala ebwenge, ba fait de l'amour, oyo eza nango kaka basuite. Mais ntango batalaka source ya likambo, place oyo likambo bato bayebaki Wenge ezali, c'est JB, c'est grâce à moi wana. Donc eza likambo ya kobomba te, faut mpe kolobaka yango, mpo bato mosusu bazoyeba bien te. Ntango tolobaka humble, bato oyo baprofite na ki humble wana, mais na vérité, faut kolobaka vérité, mpo vérité eza moko, vérité bakochange yango te. Donc ndenge eza wana, il faut bato bayebaka Wenge, c'était un patrimoine commun ya tosali eloko moko na cadre ya distraction te, sans boule. Toyebaki te ke un jour tokoganye nango, mais lelo ekoyi bato mosusu onga kolo Wenge. Jamais nga na jamais nasala interview naloba JB kolo Wenge, nga nasala Wenge, non. Mais s'il faut dire la vérité, faut kolobaka vérité. Moi, j'ai fait découvrir Wenge et j'ai confirmé Wenge. Oyo toya nsima eza nango kaka place esalami, bato bazodame baprofite yango. Nalobaki, ya des gens qui ont fait le nom de Wenge et c'est dont Wenge a fait leur nom. Donc il faut kolobaka vérité, po vérité alaka moko, vérité alaka mibale te, moko vérité yango wana. Parce que l'heure wana nga nabimisa, l'heure tobimisa album ya Mololo, badisque série wana esalama ba 33 tours, esalama na 4 chansons. Je pouvais ajouter une chanson elingi ezala album na ngai, mais eza na cadre bana mai tokuta kaka mpe atie moko moko, esalami, c'est ça. Mais na baoyo baza na ngambo, est ce que eza na bato mosusu mpe basala Wenge? Ouais, qui ont contribué, oui, na effort ya makasi, neti baza bamaster neti Didier Masela, ye moto apesa idée. Ça, il faut reconnaître yango. No master, tosala mouvement, mais eza na boule te ke ekoma grand mouvement. Na boule kaka tosangana, talaka na quartier, baéquipe ya football eyali, bajudo, biso mpe tokosala mouvement. Tosali mouvement, comprendre Werrason. Donc bamasa sala effort po mouvement ekoma danger. Mais na cadre ya vérité, mpo na mouvement econfi, combien de mouvement eyali? Bamouvement eza ebele, me eyebanaka te. Mais soki lelo mouvement ezali, vérité ya moko, j'ai fait de gros Wenge dans les milieux, c'est ça la vérité. Mais baza bamasa, ils ont contribué.